Fredi Wilfried papa ya bana Madi Milfin Zembole Iben Maungu Doriana Zengula Mememe taba menese ginekolo Bamona kebele kasi bazalaka na maîtrise Anel Kabach Kasi yo tozangi maîtrise Dengo zosunga jeunesse congolaise Daria Tati Yann Buyoba Oya makambo ezali minene Makambo ezali matata Fredi abeleli na Congo Wilfried abeleli na Ponton Tolobi makambo ezaba potoyo Emmanuel Kapila Fredi azana bopsolo tozosunga jeunesse congolaise Fredi azali banga oyo babwakaki yango eboma Goliath mafana pabishe motema mama Franche Maungu Wa off Winnipeg na Canada C4 triple nationalité Ferlandais Angolais Congolais Estelle Bafoste Fredi Wilfried Wezali Libanga babwakaki yango ebomaki Goliath Ingénieur Tupac Lema Studio Mastering Serge Capitaine Gain Les Sages Stratèges Edvin Maungu toujours et toujours Commandant Jean-Ben Missier na Brazzaville sepela na moto akabelaka yo libanke kazalaka yo te jamais, quel que soit le degré à problème. Je ne sais comment les seigneurs sont dans ma boko na yo. Michala patona kwa mukoko landri nzamba kaluba. Mais le boko epesaka bakataka te Fredi Wilfried botika ye ya vivre na Congo ye yaliaka na basali na ye azalaka maboko pete yango nasengi na Nzambe abakisela ye mikolo mpo ye umela Laetitia Tuba la reine de Montréal botika bango balobaloba sie makumbwe Breste Seme torkoseniaka falone dimbu Rayele Maïfoudre Romiele Masamba Giscard Kadima les padres Fredi asali descendance nowe oyo asalaki bato etinga ya Nzambe po yazuwa mpe ya nsunga bato ebele ebongaki te botie bakali po bosi boswisero alevine ye basala ye poasunga bato ebele papa na Fredi Junior wana ya Perlis Maungu jeunesse congolaise toza nsima na yo osa descendance ya Brame yo wala pepe
Fredem Prodi